zali ko kambama et pas ya banani bande ko balangi. Est-ce que Chilombo ebi yango que before na ewana azalaki agent ya sécurité propre ya bizima karana goma RCD goma na camarade na ye chef na ye garambe qui dépendait directement de Kigali. Est-ce que Chilombo ebi yango directement de Kigali? Oh tout le monde qui ko tambo na nzela tala ba mitu na mitu ni lobi pourquoi guerre ya est zali ko sila. Ebele ya ba soldats o ngai na mona ki esto vraiment tozali na besoin ya soutien ya bato ya Uganda. Si on est sincère avec nous-mêmes, il faut qu'on regarde Kabila en face et qu'on lui dise papa, limbi sa biso. C'est ma Kabila, pardon, na évité, pardon ni pour c'est ma Kabila. Parce que tozo mona lelo c'est Kabila. C'est des gomes. Before wana nde a ekonomé chilombo ekonomé ye conseiller privé na ye. Tala milieu bazali koloba mubake ya kota milieu ya ndenge wana la gestion compliquée hasardeuse la gouvernance à tâtons de nos amis de l'UDPS a tout simplement sanctifié Kabila. Pardon monsieur tout ça n'est pas un rapport comme ça tango ya Kabila bana biso batanga ki malamu éducation ezalaki ndenge nini balesa ki biso ndenge nini pote to no babu. Ba dégâts est commis déjà et belé. Ba dégâts est belé. Mboka la biso est à la balkanisée. Wana nizali et tomba la biso. Ongeta, vive le 17 février, vive le 18 février, vers 11h, nous tous tous à la wana rassemblés. Nous sommes dans un rond-point, Shiman. Ingeta. Tu relaxes à Baron, que biso tozali. Otaki komor yo pambate. Tina libération. Kagame a dit qu'il n'aura plus besoin de notre permission pour entrer au pays. Dites-le, Kabila n'est plus là. Tata avant de n'andaku, à quoi mon abaku pour ma part n'est pas possible. À quoi l'ingapé à moi. Au coquille jamais qu'on bien à moto à Zali pour ma part n'a eu de vie à Zali frère. Réaco News à vous informer, c'est notre devoir. Réaco News, la chaîne qui vous informe à temps réel. La voix de Tatiana lutte contre l'inversion de valeurs, l'intelligence au service de la nation. On appelle Sibino Mbote Bandeko Balandi. Vous allez connaître biso sur Réaco News, la chaîne qui vous informe en temps réel. Mbota Maela Mouna Bénédicte Osango, la fille à Os Osango, le patron. Oyazali Kosepila Mokonei Ambotama Lelo, ensemble avec Tatata, Cécile Osango, la confiance du chef Serge Katembo, Nde Topesio Mbotama Ela. Mokola Lelo, maman Tatiana Azali na Esengo, Yakoso, Lanabino Pona Mambi, Maimatani, Ekolo Nabiso République démocratique du Congo, Pambate, Maimalobama ki Mazali Penza, Maike, Mokola Lelo, samedi, Tomonaki, Lokolate. Marche moko e salimaki ya bayi mapulusu e tozali kobenga bango ba garde républicaine kasi eloko moko ezali motuna oyo tozali kotuna na bandeko balandi ba ezali kolanda biso etuluku ya bayi soldat oyo tomonaki ba soldat penza ya mpiko oyo tomonaki kotambwa na nzela tala ba mitu na mitu ni lobi pourquoi guerre ya est ezali kosila ti. Ebele ya ba soldat o ngai na mona ki lobi na nzela est-ce que vraiment tozali na besoin ya soutien ya bato ya Uganda we. Ba oyo to mona ki ba marcha ki lobi kaka bango wana ba koki pe ko bunda makasi kotiela bango mosolo ndengo ba kotiela ba député ba palissade guerre wana e kosila avec bango o na mona ki ebele wana. Motuna na ngambo mosusu ezalaki. Basali marche wana po totala etuluku o bazalaka. Po totala force to endurance e ndenge balobaki te bako sala yango po na endurance. Bako boma biso. Bako panza biso na nzoto. Lelo o kongole nyonso ebi kati ya nzoto ya moto ndenge ezalaka.
moko mosusu na kei na ngambo moko na ke batie mi pandi tolia nde romoro bi maman Tatiana na omo na lokola nzoto maman moko na mona ki bapanza ça fait très mal awa sika bosolo bolingi to loba bosolo te soki moto ameki te aloba bosolo bakangi te tia kuna te toyebi politique wana ezali politique ya bafete. Nous avons besoin ya Congolais aux conscience. Tata mokambi moi épaule. Bae botali mambi mais matali mapinga na mboka na biso. Potala mokolo lobi samedi, ba garde républicaine wa na tomona ki ba kuki pe na itumba. Botie la bango mosolo. Botie la bango nyonso o epoki ba kukenda kubunda malamu, ba kolonga. Toti ya ba FARDC na biso mala, ba kenda bango nyonso. Bakenda kosangana na esika teto kenda koluka aide ya bamboka basusu. Bango mei pe bakoki kobunda tozwi pe tombo ya mboka na biso. Oyo lobaki ndeko moko papa Alain Bolodjo mokomosu na mbi en émission to prophète John Gefantre bango balé moko na bango. Babi mama Tatiana, ba oyo bakendaka na bokota banganga bakei, ba oyo bakende ba chrétien bakei, ba oyo ba musulman bakei, ba oyo ba moto na moto kei ko consulter Nzambe na eto koti ya bango na mabonde ni ekokinda biso toyi ba chrétien. Bango toyi te bakobunda mala. Eloko moko ezali toti ya bango ka. Eloko moko ezali ko pesa bango maboko, maboko ezali na niso ki bakoli ya malamu. Mon sauveur, madame, vous permettez de vous battre sa balle à ma lame, battre la casserie et aussi la nandima. Vous avez proposé de rater un goût à notre vie. Tolandi, ma vidéo, mon coup est tambola qui m'a collé lobby samedi par Ezali Kolobila, Mambi, Maïmatali, Missilili. Tout le monde, mon amboka, mon coup est bali bapandisan, Gisèle Umba. Ayambaka Valentin Mubaki. Ezala ba révélation mosusu basusu baloba kala. Kasi na kolinga na bino bandeko balandi. Tolanda interview oyo, c'est juste kaka extrême moko. Moto na part na ye akozwa oya ye eto ko comprendre quelque chose par rapport ya mayo eloba makina poso e uti kolikana coup d'état eboye awa nde to ko comprendre eloko nini oyo Valentin Mubaki alimaki koloba na biso. Tikana naye kokutana na moto yonga na yebi lelo na lobaye nani oyo before biselele fortuna biselele fortuna baye kobenga before oyo chilomboye ko ayoko nomeye conseiller privé na ye biselele before nakutana na ye na Goma na RC de Goma il était membre ya service ya sécurité ya disposition ya Bizimakara na Goma before baye bien bien chef na bango ye na garambe komo na ye garambe dépendait directement de Kigali oyo nazali kolobawa oyo alingia contredinga RCD Goma before wana nde a ekonomi chilombo ekonomi ye conseiller privé na ye tala milio bazali koloba mubake ya kota milio ya ndenge wana nga na ebi makambo wana est ce chilombo ebi yango que before na ye wana azalaki agent ya sécurité propre ya Bizimakara na Goma RCD Goma na camarade na ye chef na ye garambe qui dépendait directement de Kigali est-ce que chilombo ebi yango directement de Kigali na ye komona photo boye yena ni before yoyo chilombo yoyo epa ya Museveni na ye ko comprendre circuit nani abongisi makamu nyoso wana alo makambo eza Museveni mutabongisi yango nyoso po before na ye komona photo Chilombo epa Museveni before akote na Museveni na Chilombo na kamara na biso mususu munde la Gilbert est-ce que bango bayebi onga na yebi est-ce que bayebi yango po makambo ya politique ya Congo il faut ko yeba bato makambo ya politique ya Afrique centrale il faut ko yeba moto ya utu hapo oyo azali nani na ye komona boye conseiller privé yoke ne obamubake yako salisa bitu na ko salisa bino na nini ba dega e komi deja ebele ba dega ebele Fortuna Biselele, azali conseiller privé ya président Félix. Oyo toyebaka feu Katumba Mwake, oyo azalaka kosala na Joseph Kabila, yende azali confiance oyo atretaka ba dossier ya Soné bakomeli biso na Congo Vox.
ezali makambo ebele mayi mazali koloba ma auto ya likambo nina wana boti kolanda mwana mboka Valentin Mpaki awa tozongi sio makambo esalemaki na ngambo ya bandeko na biso bakufaki na matali kibala. Le jour ya exposition ya bakor na bango tope poti ya bakondo misiko ezalaki. Tolandi ba intervention ya bafami basiliki parce que singela kite. Bapesa bango ngonga. Bao bazalaki na mboka tope bao bazalaka na mboka baya na Kinshasa po baya kolela bandeko na bango bakamwe. Bazwe sa bango balobi na bango ke bakukunda nzoto mbwe. Bato ebele bazalaki informé te. Nazaki na mama yi moto mwini ba bus transco misusu ezo kenda velodrome ezaki vide. Ba leli, ba lobi esengela ki kopesa bango ton. Foto moko etamboli na ba réseaux sociaux. Tomona ki bandeko pe ebele ya UDPS ba partaje ba message pona oloba ke Augustin Kabuya akozala na matanga. Matanga ezalaki ya UDPS te. Na loba ki yango deja na bandeli misusu. Matanga ezali ya biso banso ba peuple congolais ba ikongo. Moto nyonso oyo azalaki na posa te akenda kotala akokenda kotala poza ya biso banso. Ndeko tielanga na nu photo oyo na ligne ensemble na bino to réfléchir autour na yango. Gouverneur ya ville province ya Kinshasa Gentilin Ngobila avandi mopandi na mopandi na ye président et assemblée provinciale ya Kinshasa Bodempoy avandi na mopandi na emosusu na ke musika kuna tozongi ngambo mosusu esika tapis rouge ezali tomoni mwana mboka Augustin Kabuya na olingana yeba avanda ki wana na continue po azanani po atape ba kabila pe o bazalaka pe ba président de la république to mona ba biloko esalamate na ebite po nga kutu naza contre ba journaliste o bazolo ba keto singa kabila pardon na contre na otie la bino video moko ya ndeko mo a decevoir ngai tozo linga to yeba tozali kokenda wapi esika wana esengela ki to sama lukonde nde esengela ki ya vanda. Lokola te ya kite esengela ki gouverneur ya vie province ya Kinshasa vanda nesika wana. Na ebisa ki bino, bato bozali kolanda biso, bato bozinga kateto lo baso ki ndenge nini. Ifo bosala très attention parce que rien que na photo eza communication. Eloko wana esalemi, ba Congolais ebele ba benga ki ngai maman Tatiana dimanche ya lelo. Tozali na besoin de la biso de niveau comprendre muta comprendre bo pesa na ba réponse to lo bela mo lundi gouverneur ya vie province ya Kinshasa a côté oyo apesi mon solo pona ba famille éprouvée ba organisation wa ananyonso esalemi na betela ki e maboko po ndenge to monaki bande ko na biso ba kundami bande ko na biso ba lelami ezali eloko moko oyo kasi libota esenga ki te ba pesa bango ngunga ba kundi bango mbangu mingi me po na honneur bande ko tozali boya boya te botala ki bisika ba esposa ki ba kor bisika ba kundi bande ko wana mama Tatiana na pesa ki yango longonya esika wana nde tokoloba te to pesa ki ba mort na biso respect. Bokolingana loba te po otena sepelisa bino. Bandeko balandi ya reyako po ote tokotisa penza mayele na biso sur likambo ya enterrement jojo. Ote balansele biso video wana ndenge bazo kende na bandeko na biso na bakorbiar. Enterrement ya ba mort oyo ya matadi kibala bandeko balandi. Soki ezalaki deja na likambo ya disponibilité foncière pe likambo ya volonté politique bandeko balandi na likambo oyo tobengi avec $200,000 $200,000 tokokaki ko aménager un bon marché que celui oyo bakoluka te basala tope oyo salema marché pirate oyo ya matadi kibala oyo lelo oyo ememeli biso liwa
et même les biso ma kama na ba mabota ma biso poto bungi sa bandeko na biso. Par conséquent, et sengeli na biso et sengeli na bino ba ezali ko kamba biso ensemble to éviter ba pareil drame. Mais lelo oyo bandeko balandi eloko ezali grave. Hôtel de ville a eu en charge ba obsèque wana oyo apesi na chaque famille ndenge na hôtel ko lobani bandeli. $5,000 par famille étudiée. Balobaki ezali 25 au vidéo totangi ya na basuki balobi 26 familles. Soto ke non na 26 familles, bosali yango fois 5000 epesi biso $130,000. Somme wana soki osangisi na ba frais oyo basaleli pona ko organiser ba obsèque oyo ekokati pe ko salela biso marché moko boye oyo ya bonne qualité. Mais ali kaka juste regret ya maman Tatiana. Est-ce que gouverneur Makambo yo, est-ce que ye penza ndenge azali wana azali ko prévoir topé a prévoya ka eloko moko songolo pakala. Et sengeli pe na biso pe to respecter pe makambo mabengi likambo ya prescription urbanique s'il vous plaît. Chers compatriotes, pote na ngambo mosusu pe régie des eaux, na ngambo ya SNEL, bango pe balobi na ngambo na bango bazali ko lembate pona ko alerter likambo te et ko ya ko zala lisusu pire koleka oyo esalemi wana bande ko balanga. Et sengeli toya kate na politique ya koloba loba. Et sengeli nengo bolobi bosalela yango tozela kaka kate ndenge na zoloba na zolemba te. Likambo esalemi nde na sima boye bolobi te tokosala boye tokosala boye. Ezali eloko oyo ezali kosala te pasi pe mawabande kobalandi wana tozali kozela ndenge o gouverneur alaki biso makambo maike tozela suite na yango soki akopesa biso eyano nini bande kobalandi. Ndeko moko atuna nga maman Tatiana na tuna yo pote o verifie po na ngai eloko nini to pe na mboka nini to na quartier nini o Denis Kadima a organiza ba maponomi pote bazali koloba te ye azali expert en matière électorale. S'il vous plaît mesdames et messieurs, o azali na réponse wana sumanga na répondre na bayi kongoman o bazali kotuna ngai po na likambo ya préoccupation te. Kasi na zongi si ndeko na top Congo esika bayambaki Denis Kadima. Denis Kadima akokoka ko répondre na ba question te bandeko balandi na yo ki pasi pe mawa na mituni na Congo tozali wapi tozali kokambama epai ya banani bandeko balandi ya reakonize. Une chose est vraie ekotika la pe kaka kozala bosolo biso tokokoba toujours kopesa bino mambi mais Nathalie et Koyo Nabiso République démocratique du Congo parce que Congo ezali ya biso, Congo ezali mboka oyo biso na bino te kovanda po te to réfléchir autour nyango. Na kamwe na tindiki bino bokende kolanda émission wana po na ko préparer éducation politique sur yango. Et voilà encore moto o batie po te a préparer po te a kotisa biso na makolo. Te na moya lelo la muka ako lota wa ndote ya makambo ya makambo. Yango na ebi saki prezida na ape faile. Na loba ki pe na premi ya Adolfo Mojito. Boye ba bato ninyo bazali ko kamba biso. Il est grand temps bo la musapep. Na yamba ki mwa na mboka jidem aigle royal ya lobi po na ye. Bango bakambi na bango. Te ya la muka nde bako ya koye sapep ya te baba. Bati na baba po te artikel 64 zali pep ya yi mwa. Awa sika na zongi na lukamote ya pepe. Pepe biso nde bako yiba biso rame. Pepe biso nde bato o bako boma biso. Bota la eloko ezali grave. Nous sommes dans un pays oyo ba pime la biso l'otiliki. Kasi tozali bato ya liboso ete kofara na l'otiliki. Nazali koni tuna. Parce que matière oyo ya mambi na imatali election ezali cerveau monteur ya mboka. Donc il y a tout à l'heure émission là là et beaucoup de zones de la main.
Nazumbi sika na video oyo ya mwana mboka Pierre Loire. Je veux tirer du sur un mot. Je suis lui Pierre Loire à lui dire que c'est lui tout seul à Kabila pardon. L'année, suivez. Moi j'étais contre Kabila, je le suis peut-être encore. J'ai dit des choses contre Kabila. Je vous ai prêché Kabila comme un très mauvais président. Je ne le regrette pas. Si c'était à refaire, je le referais. Je n'ai pas cru en Kabila. Ce n'est pas maintenant que je vais me dédire. Mais je suis obligé de tempérer mes propos à cause de la gestion de nos amis de l'UDPS. Je suis obligé d'être réaliste quand je vois ce que l'UDPS au pouvoir fait par rapport à Kabila. Je ne dis pas qu'il est devenu saint, mais la gestion compliquée, hasardeuse, la gouvernance à tâtons de nos amis de l'UDPS a tout simplement sanctifié Kabila, a béatifié Kabila. L'a béatifié. Je vous ai dit lors de mon dernier décrit, si on est honnête avec nous-mêmes, si on est honnête avec nous-mêmes, on doit présenter des excuses à Kabila dans certains domaines. Regardez ce que Paul Kagame a dit sur le pays. Le gouvernement, la République est restée à faune. Lui, les Rwandais, qu'on disait qu'il était Rwandais, Hippolyte Kanambe, ce qui s'est fait aujourd'hui à l'époque de Kabila ne se faisait pas. Ne fût-ce que pour ça, si on est honnête, nous, Congolais, nous devons dire à M. Kabila, Limbisa Biso Papa, Tonio Koliyo, Tosali Yoboye. Hippolyte Kanambe yo, Rwande yo, tata na yo te yo. Il était là en train de silencieux, il disait rien. Mais dites-le encore aujourd'hui. Paul Kagame a dit qu'il n'aura plus besoin de notre permission pour entrer au pays. Dites-le, Kabila n'est plus là. Kabila n'a jamais présenté Kagame comme son frère. Dites-le encore. Donc si on est sincère avec nous-mêmes, si on est sincère avec nous-mêmes, il faut qu'on regarde Kabila en face et qu'on lui dise, papa, Limbisa Biso. Ozano Mosan touté, mais aux appels Lima au PND, et lui aux appels Lima Pende Twando quand ça pété. Rappel Lima Pende Twando quand ça pété. Ton ange, toi, nous appelons Lima T. Pour ma ange loup, on nous a dit que ma ange loup. Toyebi Bandaku, Toyebi, Bissiganioso, UDPS et Botamina, Tozo Romona, Toyebi André, Tozu pouvoir tomber dans UDPS, papa. En tout cas, Toza Bakouaché, Togo, le rappel Kabila Limissa. Bande ko balandi to zongi na plateau na biso kulu tu Pierre Loire wana pe mo pandisa monene ya mboka na biso kasi apesi makanisi na ye sur l'affaire ya Maimatali Rwanda. Je suis d'accord avec lui sauf que na zapenza to pe na za d'accord na ye te sika lobi te à un certain domaine to singa Kabila pardon na ebite pardon ni to singa Kabila. Parce que tout le monde a l'élo, c'est Kabila. Ce qui a tika qui m'a prononcé, les Kanandenge, les Kanaki, mais les R.O.Y.O. Makambo, nous sommes tous les monde à l'élo, ils allaient. Pardon, nous sommes tous les Kabila. Natango ya Kabila, bah, on a biso batanga ki malamu. Éducation, ils allaient qui m'dengue ni. Balé, ça qui biso m'dengue ni. Pote, tout le babou. Et ça, n'est loko, loko la te. Tata Honoré Mbanda si a lobaka déjà makambu sur Kabila. Kasi a lobi. Pona ye, rôle topé etinda ya Kabila, ezala ki te aya akwe isaba ekaye, ezala ki na miso ya bakongole, na koti ya Félix. Selon papa Honoré Mbanda, ndenge a lobaka. So ki bolandeli maloba wa ana malamu boku comprendre. Ki aujourd'hui, tozali kutoa tozali kokamba matoko yamba bato ya ba union sacrée na kati ya ba plateau na biso on pose la question de savoir ce qui première dame azali e koloni ba oyé bati. Ende po na Kabila to sengi la Kabila pardon pour nani. Wana po na kosenga pardon ngai pe nazali moyi kongomani na senga pardon. Na kosenga pardon. Wana kaka ndende. Pardon na senga. Togo sana likambo ya fausse commune na malikuti. Togo sana te lelo prix Nobel na biso. Kotonga basi o bazali violé na ngambu ya SRB Democratic du Congo et bandika na eleko ya Félix Antoine Tshilombo te e utokala. Ba massacre ezali koleka na wana. Yango pe ezali kosali malili. Pardon ya nini to kosinga.
Kasinga mousso pesi point de vue non sur ma mazali ko le kanalelo na UDPS wana ozali totalement na raison. Wana makanisi wana to kaboli yango. Kasi ya koloba te to senga pardon na Kabila non. Non. Toboye tumba na yote oui ezali ya solo ozali pe na ba point de vue non oyo pesa ka par rapport ya Kabila. Kasi ya koloba na etando ekete ba peuple congolais a un certain domaine to senga Kabila pardon na moni yango. Tokoka ki koloba na malamu tango soki atika kite maponomie le kandenge le kana kite. Lelo oyo peuple congolais azali komona lelo pona basusu ezali Kabila. Pona bayike ezali Kabila. Ena esika ya koloba te tokosenga pardon na moni pardon nini oyo biso peuple congolais tokosenga na Kabila te bande kobalandi ba ebozali kulanda biso bande kubalandi. Biso tozali wana po te tokoba toujours kosala oyo esengeli na biso po na peuple congolais congolais nyoso azwa mayele pe azwa conscience na mayemazali koleka na lelo na mboka na biso République démocratique du Congo voir tout ce qui se passe ba congolais basusu balobi te makambo pouvoir ezali inutile na République démocratique du Congo po na kotala oyo ezali koleka. Biso to vandi ensemble na bino bandeko po te to réfléchir autour ya makambo mai mazali koleka na mboka na biso lelo. Makambo mazali maike mazali koleka na mboka na biso. Na lakisa ki bino mokolo ya lobi ndenge nini bazwi bato moko bazali kobenga te bazali ba médecin nzoka nde asalelaka diplôme ya ndeko na ye mosusu bakangi bango. Bana ya kelasi lelo bakomi kokanga bango. S'il vous plaît, bande kobalandi, aza na teni ya uniforme. Aza pe na bara ki omela chicha. Entretemps, bande ko na biso na ngambo ya est, bazoko ba kukufa, se kukufa, se kukufa. Où allons-nous? Sans oublier, ndeko, kola la pongite par rapport ya date ya le 17, pe. Il y a le 18. Suivez cet élément par rapport à Maïma Kosa et Malangambo et à Belgique. Ingeta Baya, Ingeta, Ingeta, Ingeta. Mettons, de l'autre d'Aeko, Monayo, donc c'est trop, plaisir à trop. Bon, tout ça, la fois, petite vidéo, pour tout sensibiliser, Bandeko, Pepe Nabiso, pour avoir la carte à Bruxelles, pour tout un grand événement. Oui, les cas, ah ouais, les 17, dans les 18, pour la Banguna, oh, il y a eu Sangane, la Congo, pour la Congo, Kabolambo, cannabis, ma belle, la biso, yo, le bini, ni le pépéto, pour la peuple, la biso, pour la Congo, la biso, tout est là. Ingeta, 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 mbuta, donc nous avons appelé ça, appel, tout le bien, ça, diaspora, Mugumba en général, bah, comme on l'a dit, sur la Belgique, puis le monde entier, on va avoir la possibilité aux régions de biso, les 17, les 18, pour donner la manifestation à monnaie de telle mère occupation bateau va trahir mboka la biso ba teki pays bino mbo yebi donc on va pas se laisser faire et on a le 17 aux ala biso nyonso na rond point Schumann aux ala wana partir à 11h à partir à 11h bande ko ba uta misika bo se préparer pour ko mana l'air to aux ala na biso nyonso na l'air pour na ko sensibiliser bateau baza les belé vraiment bande ko na biso nyonso ou ya diaspora le 17 février, dans le 18 février 2022, à partir de 11h, dans la place Schumann, tir à 14h30. Tu as dit que place au Bandeko, même sous Barozala. Donc, on sera toujours là pour manifester contre l'occupation de Bissau. Parce que, bah, au Tekambo, on a Bissau, Bakagame, Barozalawana, bateau, tout, pays voisin, Barozalawana, bah, pour nous vendre pays, na Bissau. Il y a un autre sensibilisé, diaspora, Mobimba en général. Et ça, Marambouté, oh, il y a qui tribalisme. On est allé, Maramba, Moulouba, Mongo, Moussouaïli, Moutete, la Nabe, Kolon, Tangi, Komboté. Bissau, nous sommes tous à la totale, mais la pays, na Bissau, groupe, bah, individu, bah, ça accaparé, na pouvoir, na Mboka, na Bissau. On a distraire biso. Il y a une sensibilisation qui continue. Donc, bandit, on a aussi la pété. Il y a des choses dans la vidéo, partagez le message. Tous à Bruxelles, ah, les 17, les 18. Nous avons bien ça, tous les grands combattants du monde entier, Naba Onyon, Sobalandarabiso, Naba Ope, Balingara Congo, Bazalawana, parce qu'il faut tout défendre, ma belle, en boucle, en abisso. Toko Lembakate, Toko Lembakate.
ingeta bandeko balandi bay bozali kolanda biso sur yako wanande elemon na biso ezalaki ya suka pote tokomi na mois de février tozali kozela bandeko balandi pona sensibilisation na bino tokoluka toyeba parce que tolingi mboka na biso ezala balkanize te wanande ezali etumba na biso oyo ya mokono. Peuple congolais akokoba toujours na kosibir pasi ya likambo ya rame oyo bazali ko maltraiter pe bazali ko piller bazali ko appauvrir peuple congolais. Plus de 100 millions de personnes na mboka na biso, plus de 100 millions de congolais bana pe bakolo pe ba jeune tozali ko souffrir na likambo ya rame te na moyi mwalelo. Ramwana bazali kotiki la biso tante bazali kotiki la biso espace tete tolobela mambi me matali rambilo na mboka na biso République démocratique du Congo parce que ezali eloko ekosala soni pe mawa na kotala mai mazali koleka na mboka na biso. Et là nous avons des députés tozali pe na balanga nzembo oyo bakoki koyembela biso loyembo na makambo peuple azali ko souffrir na yango R.E.E. Bavandi na bango nanu bazali ko distraire peuple congolais na makam na bango ya koswana nani nde azu 100 000 dollars nani nde azu boye nani nde azu. Ezali pasi pe ma. Nini tomoni te na mboka na biso Congo na pouvoir ou en place ba arrestation arbitraire. Mai mazali ko sali matongo mibi pourquoi pote baluka to ebi periode oto komi na yango esengeli ko kanga mukaba. Poto ebi ekomi période oyo bako sala te ba bangi sa peuple congolais ba bangi sa ba pandisa osoki ba bangi si yo zui mani yo lali pungi ya batibi ezali momo ya peuple congolais otelema olongola bubangi parce que na etumba oyo tozali na yango soki oyo tika ka bubangi si fini ezamboka na biso Congo droit ya ko manifester droit ya koloba ezali na mobeko likonzi bako pekisa yo te yo loba pona mboka na yo pourquoi ovanda kimia pona ni non wana ezali politiko toyebaka yango uto tango ya mobutu yango ezongeli biso lelo ndeko moko abengi alobi mama Tatiana oyebi ndenge ozali wana bazali koluka yo po te balobi tongo soki bakangi yo okomona makambo na yo nini tomoni te nini oyo bosali te. Honte à vous, n'est-ce qu'à te bokenda bota la maïmazali pour ça la peuple passe. Bokanga bami, lelo IGF, azala ki tongo midi pourquoi ko dénoncer bato bazali ko yiba bazali ko pomola. Détournement partout. Na présidence, détournement. Na ba ministère, détournement. Bisika nyonso détournement na détournement. Est-ce que bato bazali ko détourner bambo wana bazo kanga bango? Miyi bi esika na bango ezali boloko. Est-ce que bazali wapi? Bien. Ba kukanga bato. Mbongo ezongi boni na libenga ya lita. Detournema ba milioni ya dolare esalemaki esika moko songolo pakala. Iyo! Tondimi yango. Detournema ya songolo pakala bakangi songolo pakala. Iyo! Détournement Jamal pe akenda ki pe na ngambo na pe na procès 100 jours. Iyo! Détournement tondini yango. Na libenga ya l'état ezongi poni. Awa, e komi distraction na ba réseaux sociaux na likambo apakolaka Caronite. Honte à vous, e biso tango tozali ko dénoncer. Tango bino bozali ko loba o bozali ko loba nani nde bazali ko kanga. Peuple congolais si ka komi maeli Congo ezali biso nyonso Congo ezali moto te moto abotamaki na Congo na libenga azali te soki esengeli to denonce tokoya na etandeke toko denonce arrete avec likambo na bino ya baintimidation asalaki andimaki contrat moko boye azali korespecte yango te contrat ya nini yango oyo erespectame te koleka ya présidence de la république. Lelo ofativi tezali wapi? Bakabundu wana bazali wapi? Bakamiri lelo bazali wapi? Makambo ezali mayike ya bokabwani pe
Bokabwani pe lelo pe ya Kabila na Félix Antoine Tshilombo. Makambo bokabwani ezali ebele. Tozali na mboka soki pe mokonzi na biso azali ko respecter ba contrat e bongo biso sikoyo bayo tozali na se. Botika peuple congolais asala mosala na ye. Botika bapanzi sango bapanza sango bo elongo bani. C'est ça notre travail, c'est ça notre rôle. Et le bakande ko bolojwa esika te bo bangi ekozwa esika yango wana ekosala te lelo biso banso to ko makubanga bang kasi to ko banga eloko moko. Merci na bande ko balandi ba ebolanda ki biso bozala ki bayiki. Merci na bakambi ya mboka na biso République démocratique du Congo. To yebisa bino te Kabila si azonga ki na Kinshasa uto azwaki autorisation ya kozonga Kinshasa azonga na Kinshasa uto mikomiti ko lekani. To lembi ba promesse eleki trop to komi deja na suka ya manda na ezali bino suka ezali to komi na suka ya manda to kovanza esko preza lobaki to juge par rapport ya mai oyo ya kimia na est. Président Félix Kagame n'est pas ton frère po bango nde bato bazali kobuma bana na ye. Yo ozali mukambi, yo nde ozali lokola tata ya bana. Tata avandi na ndako, akomona bakoboma bana ya kosepela. Akolinga pe yango. Okoki jamais kobenga moto azali koboma bana na yo te, ye azali frère na yo. Po moto alingi akoprotege bana na yo, akoprotege libota na yo, akoprotege mwasi na yo, akoprotege bandeko na yo. Nous voilà arrivés pratiquement à la fin. Il y a éducation politique, il y a dimanche. Bon dimanche, ma bande de nous sommes avec Goulanda qui m'a monté à Kiana. Et tout le monde a dit que je suis un sambo. Il est au Simba, dans le bout pour le bout. Ton mon fils, mon coco, pour n'aille à la commission en coup d'état, attend les amas à Kaboul. Il y a un peu de la paix. Justice, il y a deux fois deux mesures. Mesdames et messieurs, je vous aime tellement. Dans sa casse, on a un bon soin étendu. Et on a un petit peu continué au sol. Quand c'est au tien, il tourne. Trop court, on a un peu de temps. Il y a beaucoup de lundi, bon début. Il y a semaine, il y a pense. Au bandit malam, il y a poso. Na bande ko bay boko landanga dimanche bon dimanche bay boko landanga mikolo miso miso boye bate maman Tatiana je suis de cœur avec vous la patrie ou la mort rien que le Congo peuple nde azali mokonzi basala nyonso baleli awa peuple nde azali mokonzi merci na bino et encore merci ton kouta na bino. Merci Nabandeko Nyonso Balandi. Merci vraiment et encore merci Nabandeko Obolanda Radiso. Tokoki jamais qu'aussi les émissions la biso sans que tu peux s'amotama et l'âme. Na papa tous pépele ambetolo. Mote ma ya maman Emilie Nzemba, maman Likelemba. Mbotama et l'âme na yo, papa ya bana et béli. Yaya ya baleki et béli. Mbotama elamu na yo. Nzambe wa bokasi bonso wa bondo bimu. Akoba kukokisa. Pose ya mtuma na yo. Merci na bande kubayike. Bino baibulanda rabiso. Tongo midi pokwa. Bukuba tujuu ya kulanda biso. Merci également na ekipe redaksyonele ya Riako News. La chaîne qui vous informe en temps réel. Merci na Mika. Merci na Jojo. Merci na bande kubayike. Baibulanda rabiso. Tongo midi pokwa. Bukuba tujuu ya kulanda biso. Na Riako News. Merci à champion à Magusho Sango Iponde Seke Indiscutable. Ya passé au Sango Wayamu, Matondo Mindinaye. Merci également à Cécile Osango, la confiance du chef Serge Katimbi. Merci et encore merci à René Descartes Toko. Merci à Kabibin Zoïba. Merci à Bande Konyon, Sobaye Boulanda Rabiso. Tongo Mili, pourquoi beaucoup Batoujo et Akulanda Biso. Merci à Jean Médard et Wulinga. Merci na Eloge,
Merci na bande konyo so ba bolanda kabiso boko ba kolanda biso bo s'abonner pe sur la commune. Awande to tieli tono na emission na biso na vite ya mokolo ya lelo oyo ngai maman Tatiana nazali na esengo ya ko présenter yango oboso boti. Botika la scotché, botika ya kopesa biso confiance awa ezali seul la vérité nde ezali vérité. Rien que la vérité. Et l'autre côté, la moutou, le quoi raison, il va la rater. Balobaka, l'église et la presse sont au milieu du village, mais la voix de Tatiana lutte contre l'inversion de valeur, nous dit que l'église est le corps du Christ. Christ est vérité, alors l'église et la presse sont dans la vérité. Un grand merci à toutes et à tous de nous avoir suivis. Restez scotchés, branchés, bonne suite de programme sur Yako News, la chaîne qui vous informe autant. Bye bye. Réaco News à vous informer, c'est notre devoir. Réaco News, la chaîne qui vous informe à temps réel.